Mama leki. Oui. Ndenge nini? Kimia na ngolu. Mais nazomona kaka système kuna na Angola ke donc makiese boya tosangana lelo. Lelo eza ndenge nini? Lelo eza le 31, kuna vraiment echauffaki mwa moke. Mpo le 24 barataki kozwa mwa biloko. Nzambe asali grâce, bamama ya mitema malamu basalaki mwa organisation, tosangisi biso nyonso. Nde komi mbongo ekendaki na retard, nde bapesi bango biloko lelo. Yango wana omoni bilili wana. Hey, en tout cas mama leki, oboya, nasepeli makasi eh. Hey, nazoka kaka nayoki système kuna na nio na Luanda lelo. Ah. Donc na Rua do Commerce kuna pati Davidi, donc Suka na donc makambo. Moyen te pena. Donc lelo eza lelo oyokaka kafu kafu pena, kafu kafu 2026, donc ya malamu mpenza. Ah, mama leki, okoki koexpliquer nga nano secret yango ya, hein? Ya fondation boya tosangana? Bon, omoni, sekele ya fondation eza kaka likambo ya motema. Eza likambo ya motema to recommandation oyo epesama na Nzambe ke faut nasala mosala oyo. Yango mpe nasalaka yango. Nasala yango na makanisi na nga te, mpo nabanda mosala oyo na kati ya pasi. Maboko na nga kutu ebandaki kosimba ata fourchette te, ebandaki kosimba ata kutu kirinda ya pamba te. Mpo nalia, faut bakatela nga mosuni, biloko moko ka ya ndenge wana, kokata fufu na mikakatano. C'est ça. En tout cas, naloba na Nzambe, soki mosala oyo vraiment eza ya yo, nalingi vraiment avant nakufa. Tant que biso bato ere moko espoir mpe esilaka nango. Nalobi avant nakufa, mpo ndenge nazobela boye, naza lisusu na bomoi te. Ah bon? Nalingi nasala kaka ata eloko moko mpona baveuves. Yango mpenza. Yango wana mpe ti lelo fondation Makiese ezokocontinuer kosalama. Nayebi te siko, papa Cédrik, yo omoneli bilili yango wapi? Bon, ngai mpe bilili oyo, en tout cas, ke namoneli yango kwa banda nazalaki na Italie. Donc nazomona kaka ke bafoto ezoya, bavideo ezoya, ke Makiese boya tosangana. Donc yango comme ça ke ngai mpe nalobaki, ngai abi Makiese tosangana te, ngai mpe faut namona, nakutana nde fara oyo kaka Baportugais baloba pessoalmente. Donc namona mpena, donc tosangana wana mpenza. Donc esala mpe mwa geste moko ya bien quoi, eza lipamboli ti. En tout cas, nde kaka topanzaka sango, nde kaka tozopanza makambo ya Nzambe, sango ya mosala ya Nzambe, sango baveuves mpe tozopanza yango. Eza ke na moto oyo atutami aza nango, ezala elamba, ezala saki, ezala mwa tricot moko ya kitoko boye mpona mwana, ezala mwa robe moko ya kitoko. Koya na elamba epasuka te. Yaka vraiment na eloko oyo ezali ke soki bazwa yango kuna na Angola, ntango bazopambola yo, je pense bato bakotala video, bakolanda mpe ndenge bapambolaka vraiment na lipamboli ya C'est solo ça. koleka kutu biloko biso tozobwaka na bandeko na biso. C'est ça. Napesi ndeko na ngai, ta mosusu akotiola nga kutu, akoyebisa ngai ke mwa 50 kaka wana otindelaki ngai, elamba yango kutu otindelaki ngai eza kutu ata kitoko te. Mais ntango ozopesa baveuves, ozopesa bana etike, mwana etika akende kodiscuter nini? Ta mosusu azalaki ata na elamba akokende nango na église te. Amen. Amoni vraiment mama songolo mpakala aye na elamba, aye kotikela mama Kiese, mama Kiese na mama Ntimba na La Douce, batie biloko wana na kati ya carton, ekei. En tout cas, La Douce, La Douce. Mama sociale. Mama sociale. Mama sociale na ndenge ya moke te. Hey, Ah, en tout cas, talaka yo boya ti. boya Donc, tosangana. tokos. Mama Eh, Kiese, boya Mama tosangana. Ntimba, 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 le boutiquaire. Hey, mama Oh, Ntimba. Mama Ntimba, Ah, Masakara, Mama Ntimba, umela Mama yaya. Ntimba, umela. Amanda mwana ntuka, Eh. ya yo yango oyo. Boya tosangana. Eh, mosala yango oyo, Amanda ozoyokana te, Matimba azoyokana. Ah. Eh? Bifunda Bamama na Makiese. biso, napamboli bino, napamboli bino. En tout cas, fondation Makiese boya tosangana, fondation Makiese boya tosangana, fondation Makiese boya tosangana na lisanga ya bana Nzambe. Lifunda Makiese eponi mutu te, bakoko, bana, bana etike, obentika mpe o baba. E na lisanga ya bana Nzambe. À suivre comme ça, bozela bilili, bokomona ndenge nini bazopambola bato ya maboko pete, baoyo bapesaka. Ntango bazopambola bandeko wana, na descendant na bango ezali mpe kopambolama. À suivre, amen. Amen. Bakisa liloba lisusu, omoni nde nini? Nakoluka. Loba te. Mama Kiesi, boya tosangana. Hey, oyebi ke nga mpe nasepeli makasi ya mama Kiesi. Tala kaka, esali geste moko ya bien ke nkombo ya Makiesi boya tosangana. Epesi bien te. Ah, mama Kiesi, nakasi ndenge kaka opesi ngai explication quoi. Donc en tout cas nga mpe nasepeli quoi. Donc mpona ntina ya Makiesi boya tosangana, mama, nayebi te soki liloba nini okoloba mpe mpo na ngai. Te, liloba vraiment nga nakoki koloba epa na nga, mwana etike epa na yo, mwana etike ya tata azalaka te, mwana tike ya mokolo azalaka te. Nalandaki audio na yo oyo olobaki ndenge oniokwama na ndako ya noko. Antuka oza moko oyo okoki kozala ke lobi mpo obandi kosala yo mpo kosala partie na Fondation Makiese mpona kosunga bavevi bana etike. Yo moko soki oyebi ka bambata wana obanda ye kozwa pa mwasi ya noko, otali bana wana baza na balabala, bazokufa nzala. Antuka nga kutu na kotinda na ngai yo te. Yo moko nasili okoluka baresponsable na Ngola, na Rua de Commerce, obeti kaka prix ya David, noko David, tu David. C'est ça. Nazoya kotika. C'est En ça. tout cas napesi bino mbote. C'est À ça. suivre, bye bye. Fondation Makiesi. Yemba kasi. Fondation Makiesi. Boya tosangana, Fondation Makiesi. Boya tosangana, Fondation Makiesi. Boya tosangana na lisanga ya bana Nzambe. Bye bye, bye bye, à suivre, tolanda bilili, amen. Lelo tofete eloko, mwa loso, mwa mafuta, mwa soso, eh? Kembele. Oyebi soki na moto atindi yango? Mama Makiese, mama Tsimba, mama Fifi, eh? Mama Jacques ya Allemagne, mama Jacques ya Suisse, bango bato basangisi maboko mpona lelo tolia. Tika Nzambe apambola bango. Loba liloba moko. Nzambe, tolobaka yango, soko bana baza na libulu ya mutu moko, soko babimi ya biso yonso, Nzambe apambola bango. Amen. Bango yonso bapambola bango, basalisi biso, biso bamama tozangi na maboko na bango, bakozanga te, bakozanga te, bakosalisa kaka biso. Amen. Yango kaka naza nango. Merci, merci. Nzambe apambola kote bimi na bango ebele, olia mosu ya soso. Muito obrigado, Deus te abençoe. Maboko na bango ekozanga te, Nzambe pambola bango, bakanisi biso. Voilà. Maluasi, Maluasi. Mama Maluasi. Não tá visto, não tá visto. Não, tá, ele só tá, ele tá seguindo mesmo. Pedro Pedro. Pedro. Pedro Pedro, Pedro. Estou aqui. Que Deus lhes abençoe. Ricardo Mendonça. Papa Ricardo. Obrigado. São Paulino. Maman que c'est São Paulino. É de louvar e agradecer. Onde saiu veio. Mama Ana Kelly. Mama Ana Kelly. Mama Anna. É mama. Não. É mama. Não, Mama Esther. É Mama Esther. Mama Esther. Escreveu o nome dele. É mesmo eu. Isso é que eu falei que é a mamãe mesmo, escreve, está onde? Mama Esther. Mama Esther. Sim, mas você tem que deixar ainda. Esther. Esther, toma voo. Sim, eu escrevi o que ela me falou, mamãe Esther. Você não quer tocar no Evangelista toma roupa. Já, já. Ngonza Misuku. Ngonga Miséria. Miséria. Tá. Papai. Mama Mamboto. Mama Mbote. Aqui, aqui. Aqui. Aqui, tá aqui. Onde é? Temos algumas mamães que não vieram, mas vamos levar as coisas dele. Mamãe Adelina, mamã esse da Cuca, e esse mamã também que pela uma outra mamã dele. Mamã Nani. Mama Giovanni. Esse mamã no Yaga na Nani. Isato, mamã Rosa Mina. Mamã Rosa Mina. Mama Isabel Domingo. Botika 5 sacs mpona bamama oyo baye te bakomunikaki bakoki te Tá aí, tá aqui. mama mafuta baye te 6 Mafuta ye te, bana ya papa poso baye te. 7 papa alasa Vai, acabou. Vamos dormir na igreja, vamos voltar em casa para preparar. Hora 20, 21 horas. Já estaremos na igreja para podermos ir fechar o ano 2025 a partir de 0 hora. Demos já bico. Pum! Vai já aí. Nós agora o caminho é esse aqui. Vamos pedir para 2026. Deus nos abençoe nós todos. Amém. Em nome do Senhor Jesus. Amen. Apambola pe yo. Qualquer transporte eu que na DFC entra mafuta, 2 litros de óleo que eu prestei aqui. Tem que ir comprar. Toyembela ye, tolingi tosanzola ye, Nzambe oyo abateli biso mbula mobimba. Lelo eza suka ya mbula. Na bolingo na ye, na makasi na ye, asangisi biso lelo tosangana na lisanga oyo. Yango tokokumisa Nzambe wana mpo te aza malamu, asalaka makambo ya kitoko. Nzambe wana atikaka biso te, abwakaka biso te, abongi na lokumu, abongi tokumisa ye mpe tosanzola ye. Yango tokofungola maboko na biso, tokofungola monoko, tokoyemba nzembo. Yesu azali awa, Yesu azali awa. Yesu azali awa na biso ya solo. Yesu azali awa, Yesu azali awa. Yesu azali awa na toyembela ye aza Nzambe. Alleluia, Alleluia, Alleluia na Yesu. Oh, Yesu elonga na nga. Alleluia, Alleluia, Alleluia na Yesu. Oh, kitisa nguya na yo, kitisa nguya na yo. Kitisa nguya na yo nesikoyo ya solo. Kitisa nguya na yo, kitisa nguya na yo, kitisa nguya na yo nesikoyo. Toyembeli ye aza Nzambe. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia na Yesu. Oh, Yesu elonga na nga. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia na Yesu. Oh, biso tokomona ye soki tomibongisi. Biso tokomona ye na lola ya solo. Biso tokomona ye soki tomibongisi. Biso tokomona ye. Oh, toyembeli ye aza Nzambe. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia na Yesu. Oh, Yesu elonga basantu. Alleluia, Alleluia, Alleluia na Yesu. Oh, Yesu azali papa, biso tozali bana. Yesu azali papa na biso Ya solo, Yesu azali papa, biso tozali bana. Yesu azali papa na biso. Toyembeli ye ya solo. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia na Yesu. Oh, Yesu elonga na nga. Alleluia, Alleluia, Alleluia na Yesu. Nkolo Yesu kumama Yawe Nzambe. Mama, Nkolo Yesu, mama Yawe. Oh, Yawe kumama Nzambe na buyo kumama Yawe Nzambe. Mama, Nkolo Yesu, mama Yawe. Papa tobeti maboko lokumu na Yesu kumama Yawe Nzambe. Mama, Nkolo Yesu, mama Yawe. Yawe kumama Yawe. Yonde Nzambe na nguye. Mama Yawe, Yawe. Yonde Nzambe na nguya. Mama Yawe, Yawe. Yonde elonga basatu. Mama Yawe. Mama Jésus ye na mokolo ya.